Yayo, ta vraie main. Yayo bâtie en quelque part. Elle est cachée quelque part. Le bon se bâtit quelque part. Toutes mes places. Bisika bâtie n'a dit ni kaki azame enoka. Enoka. Musika. Je vis une main placée très loin. Yayo bisika bakundi. La tienne là où elle est. Nakundoli ango. So botie na madolite. Wapi? Na guadolite. Eh? Mususu eza na mayombe. Na mayombe. Na kata nzete ya bauba. Na kata na nzete ya bauba. Na nzete ya bauba yende utatelemaka. Toboma musala na ekala. Bobo mango. Aza kwafes moko munene. Oh, kwafes munene. Ya mboka oyo. Ya solo. Asala musala minene me afake lote. Ya solo. Mbe mbo musika. Kombo na, yeni. Eh? Kombo ya, aza kwafe, kombo ya musala na yeni ni. Vero la profession. Vero? La professionne. Se, ye oyo, mwana oyo. Ye ko. Vero ya pro, ya professionnel. Vero la professionnelle. La professionnelle. Oui oui. Bosilisi musala na ye. Bosilisa carrière na ye. Bobo miango. Bobo mango nyoso. So botia loboko na ye moko na badolite. Mususu na mayombe. Na mayombe na nzete ya bauba. Nzete ya bauba. Na lobi nzete yoso bisika yoso batia maboko na yo. Na beti zikake ya zambe. Est-ce que zo yo kanga? Est-ce que tu m'entends? Yango Monique Basilisi Musala. Voilà pourquoi. Un grand coiffeuse professionnel. Ayebana. Elle était connue. Mais Loboko Mususu na Guado. Mususu na Mayombe. Et le nom de Jésus. Maman. Oza grand coiffeuse. Hein? Vero, Vero la professionnelle. Ah. Ah, Ozaka, yo moko kolo. Kolo salon. Salon. Eza dengeni lelo. Nasina kanga kala. O kanga kala. Musale beba. Musale beba. Eh. Lelo zambi nanga restore yo. Merci papa. Zambi nanga a restore lelo. Bakangi maboko na yo na guadolite na nzela ya na nzeta na nzeite ya bauba siko mususu na mayombe eh bakanyango na nzete ya bauba na mayombe moko na guadolite moko na mayombe melelo zamnangai kangolio. Okotala imagine na yo ya siku. Eh. Eh, okomona imagine na yo. Nakomya ndene. Eh, okomya wa denge nini? Oyebite. Eh, zambe na nganda ya komisi wawa. Lelo okangola me. Merci. Et oza libéré. Est-ce que donc obete la Yesu maboko makasi?